namoni mutu wa Kevin mwinu akandiga au na pende ni Yesu ya chila Kevin ndio obispo yani na ipa tutala ka duko pasa be madi fati suki pandia twana zema nini bina ndamo ete yekele zambiwe kiasi kesho basomo ya leo kutia ya As we forgive those who Ngai no de la timu kata po senga. Ito ya Canada. Sasa na Canada na kwa makabui. Na kasho itaji ni mabui. Leo na mabui. Ngai nana timu wa Canada. Leo mantiri mengana kwa mashika timu kana ni na Ngapa sa po senga pia. basi amboka bana dépenser. Basi amboka bana dépenser. Basi amboka dépenser. Na yangu wana. Kinataka basi amboka. Basi vingine Basi amboka dépense free. Vous allez bien? le pasteur de la nation. Oh, Dalinga Kaboyi. Papa Kafungo la rapport. Mwana pamba mama. Ah, nazo benga bi. OK, pasteur. Free. Bana jana na kebe. Obe ole mlora bukula kwa nseka. Mwana vide, kala mwana vide, kabelu. Bonjour frère. Ça va? Oui, vous m'aimez, hein? C'était la monnaie, les amis, ça, santé, qui te confond. Yo, tout le monde a passé à l'église fort, non? Ok. Mon frère, c'est une visite prophétique. La nuit, je priais. En fait, nous avons laissé nos minés pour nous. Nous avons prophète de la nation. Nous avons 6000 nations mikolo. La prophétie dans les offrandes dans tout abat. Frère Kevin, dans ce monde yo, Seigneur Iberi Kamuri aba Saint-Eri aba Frère Kevin, moni baga oyo eza ba signe prophétique. Pour mikolo nazo beta ba ma kofi ya blague. Naza ko tomboka Frère Kevin. Balobi na lala ki trop na la muki Frère Kevin. Bando kito famille na bino na nateli bango baga nazo beta na kofi. Frère Kevin, nous sommes yo, nous sommes là, nous sommes là, nous Frère Kevin. Moko, il y a des beaux sous Beyoncé. Nous sommes là, Jésus, nous sommes là, na comme Yesu, nous sommes de la nation. Réunir, yaba chotori, yaba kandiri, yaba oh. Moi ça mi les Ariana. Frère Kevin a pécho ya action wana. Frère Kevin nous sommes là yo, mais tout cas c'est qui a pembe. Moko za brambas mi les Ariana, c'est un nouveau modèle. Faut que vina pêche ma pas au 5 na Gombe. Urungana za de la nation renderi ya banza malbana muno kona ngai. Faut que vina na combien? Nous fungola. Combien? Oh no ndo la ba santé ya bara. Ah ya mbele ya. Faut que vina skala tabaka. Bando kitu abunisaka yo na musala. Nazo peta bango makofi ya blague te. Ba demonio so abunisaka famille na yo. Oh ni le moya seliba nazo peta makofi ngana tomboki. Frère Kevin Bongama, nous allons prier. Nous allons prier. Oh, Rembele Abba, Frère Kevin Pesa Mbongo. Oh, Nzamba Monayo. Nzamba Monayo. Oh, Rondoro Baseke ya baba. Oh, Sanda ya baba. Demonioso ya mabela takalibomo inayo. Oh, Bongate. Yaza ko beta ya ngoma kofi. Yaza ko beta ngoma kofi. Ile ya basambere ya baba. Oh, milimo nyonso ebundisaka yo. Oh, Nzambe na opesa yo mapangu. Nazo pesa yo, basi mi bale, moko liboso boko sala na divorce. Hier vous avez Beyoncé, boko kabona pe la peso suriana. Oh Seigneur ya ba kondo ya ba seke ya baba. Watu nyoso babumisaka yo. Na omo na bango, ba na gauche, na ngunzami, na pesi bango droite. Nazo ngisima. Oh ya ba seke ya baba. Demono so ba yekoto yo. Kote baza fort. Fona zonga mamuki, na ngunzami, na lacha gauche. Oyo boro sandere ya baba Frère Kevin na mono mapangu mibale. Na jobu. Na mono mapangu mibale na jobu. Na mono toto na ndako mulai na États-Unis. Frère Kevin ba mituka 5 wana fo pesa ngamoko. Pesa ngamoko nzamba kufunga la porte belle. Urundo ya basankari ya baba. Ah, seri ya baro
de la nation. Aux abaksons Zambé. Frère, ou pas maman. Zamba Mounio. Zamba Mounio. Kende. Vous avez l'attitude à prier. Vous avez l'attitude à prier. Ce qui a rien à Bengio, à peine on a appelé le numéro. Zara Wendima. Zama Bissayo. Oria Santa Yaba. Priez à Sekeriaba. Onorio Boko de Sekeriaba. Rindoro Boko de la Badere Sekeriaba. Proto Seporia Noro Koraba de Gondori Sekeriaba. Rekin Sekeriaba. Allô, allô, allô. Ok, oh, papa Betty Pitilo. Betty Pitilo, honorable Betty Pitilo, Mwanzita 370. Honorable Baïsina Moamba Zakao. Baïsina Ozo, Peta Makas na Moamba. Ngai nazo profitiser pour na yo. Moni bavwa nyonso batutu bazo ba poser ba candidature na PCU. Na PCU, kutu lobi ezalaki na réunion na ba sœur d'église. Ozo bazo sunde ko moko boss bosenge na Canada. Boss bosenge bokoto na Canada bengi ngai bisinga ke non yo ozo bouger na demba blague te donc déjà wana nazo sambela po nazo prophétiser ozo zwa yango honorable Petit Pitilo Mwanzita oza déjà honorable. Bon, na sepeli. Pesa maman Moté, maman Sandra, toko solo là. Merci beaucoup. OK. Nakati hein? OK. Pas maman. Mulo ezaya bango. Mulo nzambe faut ça makamo minene. Makamo minene nzambe faut ça là donc. Mulo toza ya kufungama. Batutu nzambe na usame la pona bango masolo zo fungama. Oh, honorable Petit Pitilo, candidat député Malamo. Oh, nekona ngai boss bosenge mokonzi Malamo no Canada za okoye. John Kapila mokonzi. Mamika di Mamokonzi, honorable. Ah, Nzamba Zosala. Bonjour, monsieur. Oh, comment ça va? Très joli, hein? Oh, il y a qu'un piscine dans le bise. Ah, mon angai. Ah, très joli. Oh, le canam. Nzamba est au sol, hein? Vraiment. Fanda. Maman, poni. Bien, pasteur. Kitoko boye. Comment Samedi. Après une réunion, la jeunesse. Na ozala côté wana oui côté wana tukutana to solo la makamu moko ya minene nzamba osala benga bato mo web sine photo solo na yo OK. nzamba ko bondisa pour santé na sepeli makasi oui rendez-vous na yo to solo ki ona prophétie c'est tellement zo kota kaka nazaki ana contact na ba minimum mo santu nzamba ebisingai ndeko na masa zo kota ibala munene za liboso na yo. Libala munene zali ma soeur, libala munene zali orondo Sekeriaba. Nzamba zo la kisangai. Libale. Moko za fiancé, moko akobala yo. Wa akobala le président de la République. Oh. Nazo mona lisusu ozo sombela ngai ba batuli bale minene chelinga na fleuve. Na mona so melinga jet privé chelinga na église. Pour nzamba pambola yo. Amen, pasteur. C'est rien combien? Pasteur, on a $300. Oh yes, sir. Ba mili ya église ya côté wana ibuka na ki tokotonga na mbongo wana. Sika nzamba pambola fuka mana sambela pona yo. Nzambe na nzambe osali na yo yokela kangai. Na tshelo boko ba ya mwana na ngai nga $300 nzambe mbongo wana ezebele mingi pona mosana na yo. Nazo fungola ba porte nyonso. Moto nyonso kangai ba porte na vile nazo fungola yango na kombo na Yesu Kristo. Nazo pesa yo libala, koleso libala zoa yango. Soit connexion libala na kombo na Yesu. Na longoli semence nyonso, ba cheki na bongo ina yo, na longoli yango na kombo na Yesu. Tika tenzamba mona yo. Vona kamera, vona kimia. Oh. Wala ba bombe zo meta na monde ténèbres. Ba dama bazo koya bakao. Libala soit connexion bongo, soit oh na moni président de la République. Na moni président de la République. Yaya pamboma na kombo na Yesu. Na nom de Jésus. C'était les manza mapambolo. Les enfants na yo. Oh Seigneur. Oh nzamba pambola yo. Nzamba kubusa na rendez-vous wana te. Là te souviens makasi. Mwana ngai. Na bête la côte lokete. OK, pasteur, merci papa. Ah, nzamba yebi ko sala. Biloko zote zotelema. Nzamba pambola mwana. Kene malamu. OK, pasteur. Ah, Seigneur. Seigneur. Bonjour frère, comment ça va? Ah, frère, les Capoui.
bonne santé. Frère na yo nazomona connexion direct. Frère nazomona ozali na poso benga ngato mozoya. Nzamba ebisinga nyonso ozosala kilobi. Frère banga nzambe. Banga nzambe. Frère nzamba zomonisa kama kwa minene na bomo ina yo. Frère na realite na butu frère na bundi. Baka ozomona oyo na bundi na butu bona yo. So talinga bien na vimi. Tata moi sina bino abeti na makofi na butu. Ah, mais boza bandoki be na famille. Koko na bino akufa ki wana. Ainga lection na komona. Tata na ya bota yo. Ndoki munene. Ye moni yo bonga susu te. Frère. Solo la kaka bien. Na solo ngola nyonso nzamba chaki satana chaki na bomo ina yo. Na solo ngola nyonso frère. Yo no muzawana. Ministre de la justice na kata Canada. Frère ba ko kuna te. Frère na solo na visa ya États-Unis. Amen. Nous sommes dans un visa États-Unis. Amen. Amen. Frère, nous sommes dans base 5. Moi, je suis arabe, moi, je suis musulman. Moi, je suis indien. Ma congolais, c'est Mibali. Frère, c'est ça, kaka. Frère, les kisa, fungola ma solo, pèse au fond de chiffre 3, dans ma fungola rapport de nyonso. Oh, naza koto mokalelo, naza koto mokalelo, nazo bête à minimum ma bête. Oh, Seigneur. Yango pas ça. Frère, ça combien? Dans le balilo, dans son fungola. Hein? Olobi? Dis. Osaka na yo mwenga la prophète mwe lokuta wana. Ngana sala vérité na mnoko zo pesa prophète zo fanda. Ngana na pesa prophétie ya boss boss na komi na Canada. Ngana na pesa prophétie ya honorable petit le lelo ba zo voter. Ozo na nga 3 reines. Non ça na moni. Ta mo na zo loba. Minu mabe olata yo. Ngana ba yo te film. Deko usamodi. Pesa 3 reines wana. Yo na lolo kokota te hein. Mais ozo na nga 3 reines. Na zo mokaka. Posa ofanda boya hangote. Bino bona na ma Bible lo bimo mo sana ina 3 suki be makuta yo so na ma Bible. Bible lo ba vérité. Na ma misina bonde la pona yo. Boniko? Sia. Na kombo na Yesu. Pamba ma. Frère kende. Amen pasa. Kende. Na États-Unis. Kende. Na États-Unis. Frère zonga. Minime zo lo ba zonga. Frère, ba voix na so na retirer mo. Poni. Na retiré, papa mon nyonso na retiré. Vous êtes à dire en plus sur des frères. Zéro ce qu'on na mutu que ça fait ouais. Kende. Et ça va mutu ka. Kende. Bima. Na kei pasa. Oza ba fona mike wana église na ngapo ani. Frère obonga so na vie na hote. Na laquelle yo. Na laquelle yo obonga te na vie na yo. Na laquelle yo obonga te na vie na yo. Oza Yesu te. Na laquelle yo. Frère yo. So mi na ngata ba ko tuta na mutu ka. Bandoki. Bozo ngala buni na butuna na bilimo. Babeti na vie mili ko na yo. Oya nga 3 reines. Non ça na moni. Oh merde. Oh ji. Tika zamba limisa yo. Ubabisela nga journée na ngai. Oh là.